Mbote papa président. Mbote papa. Biso ba journaliste toye lisusu kokutana na yo pona likambo etali mboka na biso RDC Congo. Papa Richard, bonne santé. Santé ezali malamu papa, journaliste. Na sepeli ndenge boyo kozonga lisusu kotala ngai. Peut-être boza lisusu na mwa mituna ya kotuna. Ya solo. Ndenge lobi toza lisusu ya mwa mituna, c'est vrai, toye lisusu parce que mboka na biso ezali na makambo ebele. Message oyo bato nyonso baza kosala makelele tout autour na yango ezali maloba oyo président Félix alobaki yango. Nakanisi yo moko pe ndenge ozali wana olandaki yango. E biso to lobi ta kokuta na yo po totuna yo atanke mokonzi ya parti monene ICC IKK okwa kopesa biso point de vue na yo pamba te ba Congolais bazali koloba makambo ebele tout autour ya message wana. E yo mokonzi olobi nini? Mboka na biso esi ekufa. Yo mokonzi olobi nini? Merci papa na mutuna okutiko tuna ngai. Ya liboso peut-être pona bandeko mususu bayebi ngate. Ngai papa président Richard Kanzongo Mbel. Président ya parti politique Union Congolaise du Congo, oito bengi na mokuse ICC IKK. Na mutuna wuti kutuna ngai, nako yano na boyi. President alobi, mboka eza ya kukufa. Papa ya ndako, ye mutu ayebi, ndako esika ezoko tanga. Etanga kakwen nini. Yango wana, ye moko ayeko lobake ndako eza kukufa. Na yibite soki alobelaki yango, na contest nini. Na ndenge bitumba ezali, na est kuna ezoko silate, ou bien na ndenge ekonomi ya mboka. Ezoko marché te, ndenge tozoko yoka, ndenge tozoko mona, bato bazoko souffrir, ou bien ndenge gouvernement azoko kokate, kosima mboka ndenge esengeli. Bref, wana nyonso, ye moko mutu ayebi yango. Mais soki omonike, ndako na yo eza kukufa. Okosala ndenge. Okobenga bato oyo bakoki kobongisela yo ndako wana. Eza netu mutuka. Soki omoni mutuka na yo esi ekufi. Yo ozali chauffeur. Okoloka mécanicien. Mécanicien tanga koya. Bokosomba ba pièce oyo ezali ke mécanicien abongisa mutuka na sima bako démarrer mutuka e bandi ko fonctionner. Mais soki yo lobi kaka mutuka na nga za kokufa. Tango lobi ke mutuka na nga za kokufa. Sikoyo ofandi na yo, olali na yo kaka wana. Tumona ka même na banzela soki mutuka ekufi. Bakotinda mutuka mususu eye kutombola ngo bake kobongisa ngo. Mais oyo eza mutuka te oyo eza mboka. Mais na kati ya mboka wana biso toyebi ke eza na mécanicien oyo akoki kobongisa ngo. Ndenge tozokomona ba Congolais makamu na bango ebele balinga koyoka te. Bato ata bozoko yebisa bango bosala boye tellement bato balinga koyoka te yango wana esika pasi ezoko ya. Nazoko zongilaka mingi
makambo ya papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu tango apesi ya lobi na pesi muntu na seni komo na yeka dima ba Congolais babandi kofinga. Oh, yo kutu ozana yo mécanicien okoki koloba bongo te, okoki kopesa biso muntu te. Sikoyo président akeya alobi ke non Congo ekufi. Mais mécanicien azali wana bakende pa na ye moko Kimbangu mécanicien bapesa ye mutuka wana bongisango. Zelanano. Monsieur Président Richard, Zelanano muke. Ouais. Nzela oza kokota kuna ezali nzela ya pasi. Yo lobi okomi ko comparer mboka lokola mutuka chauffeur mutuka ekufi lokola ye abongisaka te, donc aluka mécanicien parce que mécanicien nde azali habilité ya kobongisa mutuka parce que ayebi pasi ya mutuka maladie nini ezalaka e solution nini komemela yango sikawa yo zoloba ite allez okoti na page ya pasi mo Kimbangu tozo comprendre te makambo ni ngolo bela biso Na leyi koloba boye mboka eza ya Kimbangu. Mboka eza ya Kimbangu. Kimbangu muntu apesa mbongo po alongola Congo na maboko ya ba Belge na roi ba Belge. Mikana nyonso ezepa ya Kimbangu na nkamba. Eloko nyonso soki bomoni na Congo ezoko simba te bokima mbango epa ya Kimbangu. Eloko ezoko boma biso soki Kimbangu tanga koloba boye epa na ngai obien apesa bino solution boye bamikonzi na biso balingi koyoka te. Bamikonzi na biso tellement totunisa mangombe ebele na kati ya Congo eloko ezoko boma biso misu nde yango wana. Tanke tusali bongo te Congo ezoko zunga kaka sima. Tanke tukeye pa mécanicien te ndenge bozoko lobake ye nde aza mécanicien, mais ye aza mécanicien po abongisa kasi. Po abongisa oyo nyonso eza ya kokufa. Oyo nyonso eza ya kokufa bokende nango na nkamba solution ekomona na kuna esika mosusu te na kati ya Congo. Nazoko loba clair soki gouvernement amoni ke ezoko simba te akima mbango akende na nkamba bake kofuka makuna. Kimbangu abongisa eloko eza ya kokufa. Mais tant que tozoko reconnaître te tozoko tosa te le pire ko ya oyo kutu eza moke. Ah. Donc papa Richard, c'est to sali analyse na makambo oyo autre loba ke aux yeux exemple moko vraiment frappant. Donc le but que Congo aux exemple ya voiture ou mutuka. Ils sont en panne. Donc ça na mécanicien moko ça mécanicien aza quelque part mécanicien. Donc toujours on a un mécanicien donc papa Simon Kimbangu bien qu'il va finir que mécanicien. Au fait en réalité donc c'est des grands mécaniciens ayebike ba panne aux na mboka wana. Donc faut le grand chauffeur c'est donc papa Félix. Le roi est chauffeur donc c'est à lui et son gouvernement donc donc faut que les mécaniciens donc faut que papa Simon Kimbangu yende muto même solution. Eza bongo papa solution mo ekubuta esika mosusu te journaliste ndenge olobi. Solution ekubuta esika mosusu te. Ndenge na buti koloba Congo eza ya Kimbangu. La fois passée na pesa ki bino exemple ya oye leka na kati ya conférence na bozangi botosi. Papa Dangenda lobela kango alobi boyo nyonso bazana kati ya conférence oyo lokola baboye koyoka bakoyo baboye kondima Kimbangu bango nyonso kuna solution ekomona na te pe muntu ako remplacer kiti ya Mobutu akobima wana na kati te. Ba exemple ezebele oyo ya bozangi botosi ezoko mema biso na kufa. Mboka kufa tende. Mais maintenant, bana soki bozangi botosi boko mona pasi. Exactement.
Mais maintenant, démarche, pour expliquer par moi, le chauffeur, mais mécanicien, azali ou mécanicien, il faut que le mécanicien pour un camion, le mécanicien, par exemple, il y a aussi Congo et ça, Moutouga, les mécaniciens ont ça quelque part, il y a un camion, on a mon azali était hors de ce camion, donc il n'y a qu'un seul mécanicien, il y a pas de test azali. Donc, démarche, on va pour ça là. Le chauffeur, on te dit que tu vas te démarche ni bamba comme ça là, pour pas que le monde mécanicien. Papa, mutuna wana ezali bien, makanisi wana ezali malamu. Ba démarche ngate mutuna kotinda bango ke bosala boyi. Mais non, basali autorité, basali déjà mieux placé. Mais IDP eza sont plus dans sous. Te, aider na ngai na lobi bien ngana lobi, ba kende pembeni ya Kimbangu. Bakende koloba ke biso mayele esili tozomona lisusu te ndenge ya kosala Kimbangu akolakisa bango mutuka esika ekufi Kongo ekufi le place nini nde esika solution ekuvuta bango balanda binzambi oyo tebo oyo nyonso bamema yango na kati ya Kongo balanda oyo wana te. Donc, solution, c'est ça. Solution, c'est papa. Les grands mécaniciens, ils allaient papa, c'est vous qui m'en. Solution, c'estalité. Donc, ça va dire la police, la clair, camion a été là, tout le temps, on a 4 bisous de passagers. Donc, des grands mécaniciens. Ezali bongo, papa, grand mécanicien, ezali. Ndenga bango ba reconnaître ba lobe Kimbangu kyanga na za mécanicien. Mutuka chauffeur pe ayeko loba mutuka oyo ngana zo kumbe sale nini efufi ale siko eloko nini ya passe ezali wana donc bakende epai na ye po ye aza mécanicien lokola ye aza mécanicien ye akobongisa mutuka wana chauffeur akotemare ale ndenge bandi kotambola papa ndenge yoza na ndenge tozozona image boye est-ce que na bolingo oyo atata nzambe est-ce que yo le papa Félix que le corps d'un chauffeur le corps le bec que camion ça kufa donc est-ce que ça oye c'est que à ça démarche que à que le monde mécanicien à que le monde ndenge le bec papa c'est moi qui a gagné ma camion sur on a aussi là est-ce que on va na na les crampes comme ça pour aider tous allez mais papa comme ba lobela ka muntu na masese oyo ngana zokoloba ngo clair. En tant que président ya parti politique, nazo koloba bien ngala lobi mokonzi akende na Nkamba. Atika kusala déclaration wana na misu ya batu. Esika ezo kotambola ezande to oti ndako na yo, fongole ndako na yo, otiki yango polele mutu nyonso azo sala nini? Azo kumona na biloko nyonso ezana kati ya ndako. Or solution ezali sur place. Tango yazo koloba bongo alobike Kongo eza kokufa bato oyo nyonso ba media nyonso ndenge bino bato ya media boye kotuna ngai bango nyonso mokili mobimba ezokolanda babe Kongo kuna ezalaka susu na bato te Kongo eza kokufa. Or bozana mécanicien bozana muntu oyo bino boko trouver solution eza kaka na makolo na bino. Eloko nini ezoko kanga bino poko kende kolela epai ya Kimbangu. Yeme ya wuti koloba papa Simon Kimbangu avuti koloba na Nkamba alobi baya. Pona nini baloba kate makambo oyo basinya na ba Belge. Avant ba joindre indépendance ezana mikanda ezana makambo oyo bango basinya na ba Belge. Soki na lobi bango ça signifie le Congolais gouvernement congolais mikanda wana ezali makamu nini bango basinya soki bayebi te bakende kotuna epai ya Kimbangu akolakisa bango makamu nini bango basinya oyo frena Congo bana basinya en tout cas ba Belge na banani na ba Congolais oya bakoko na oui époque kala makambo misima masomo papa. Bon, donc makambo eza minene. Makambo eza minene. Toi na
ndeko moko aza na telefone awa mpe abengaki mpo atuna question na ye ndeko allo. Oui, naza kolanda bino. Est-ce que nakoko tuna monsieur le président question moko awa? Ouais, vas-y, tozoko kao bege tozoko bien mais tozoko bien. Vas-y. Mbote monsieur le président ya UCCI kaka parti Union Congolaise du Congo. Mbote papa. Motuna na ngai na landi bino malamu na liloba oyo mokonza mboka ya RDC papa Félix Antoine Tshilombo alobaki mpona mboka ntango bazali asalaki tourné bato bakomi kolobela yango mingi ete ya déclaré mboka esi ebeba nango eloko mosusu ezali te. Donc question wana bato mingi baza kolobaki ndenge nini ako koloba boye nalandi bino malamu. Papa ndibisa biso papa ndibisa biso on se présenter nani on se présenter pe yo. Ngai nazali journaliste indépendant parmi ba journaliste ndenge na yo kolanda bino biso pe lokola nde na yango nalingi ko intervenir na sens ke bozali kopesa solution na liloba oyo ye alobaki ete mboka esi ebeba nango. Soki alobi ndenge nakanisi kobeba ezalaka mabe te na eloko nyonso esalama na mokili na mutu po nzambe asala akoki mpe kovanda na mokili ti anuni akufi lokola mpe mboka ye mpe azwi yango amoni yango ti aya komona ke esi ekufa na ntango na ye peut-être fo abongisa. Nde sikoyo kolanda bino bozali kopesa piste ya solution bozali kolobela ete bato nyonso bakende bakonzi bakende na nkamba esika mécanicien to akoki kobongisa mboka azali. Mais biso toyebi ete bapoliticien balobaka ke bazali bato bazalaka na kosimba bakisi. Eske nzela ya nkamba kobanga ezalaka te ya ntango mosusu nazali na mwa kisi boye soki kuna to na kobeba na kotikala pamba yango te moto ekangaka nzela mpo bato bakende kozwa solution kuna. Merci papa na motuna na yo na makanisi na yo ndenge olobi nkamba eyambaka muntu nyonso mabe nde oboyi kutika biloko na yo ya mabe me soki ondimi otiki biloko na yo ya mabe kende nkamba ekoyamba yo nkamba ekoyambaka muntu nyonso oyo wana oyo ya president na bamikonzi ya mboka ezali nano awa tolobela nano te makambo ya bakisi ya banini te awa tozokoloba makambo ya mboka parce que population moto etia bango population ntango eti bango ezali ke mpo babongisa mboka bamema bato balia bien bavivre bien pour que bavivre bien yango wana président amoni ke abundi amoni ke mboka eza ya kokufa. Alors esika nazokoloba ke lokola mboka eza ya kokufa bakende esika muntu azali oyo akoki kobongisa yango wana napesi exemple ya mutuka esi ekufi bakende epai ya mécanicien ya bongisa. Soki nalobi mécanicien parce que mokili mobimba awa bafingaki papa Simon Kimbangu balobi aza mécanicien. Lokola ye aza mécanicien mutuka tozwi yango Congo tozwi yango lokola mutuka lokola ekufi mécanicien mpe azali wana bakende epai ya mécanicien abongisa yango mabe eza nango te soki tolandi nalandi malamu papa président yango na ntina maloba oyo ozali koloba ete ndenge nalandaki yo Congo ezali mboka ya kimbangu parce ye moto apesaki mbongo nde tozwaki kimpanza nde na yango lokola ekufi esengeli tozongisa yango epai na ye kolo eloko kasi na moma ye moko azali wana me yo ozali chauffeur yo ozokokumba mutuka yango eza na kolo na yango kasi mutuka eza na kolo na yango kimbangu Congo eza na kolo na yango kimbangu lokolo ezokomarche te ezokotambola te bokende kopesa rapport kuna ye moko ayebe
akosomba pièce ye moko ayebi ndenge akobongisa mutuka na ye. Eza nango clair papa. Muto oyo apesaki mbongo awa na Belgique. Tango ye apesi mbongo epai ya Babelge basaleli ye mikanda. Muto oyo nyonso soki oke kopesa mbongo epai ya muntu oke kofuta bakosalela reçu ya mbongo oyo opesaki. Reçu wana eza epai na ye oyo azokolakisa ke aza kolo eloko. Aza na reçu wana. Esika tozokoloba ke mutuka eza ya ye, Congo eza ya ye, po aza na reçu wana oyo azwaki Congo na maboko ya roi Belge. Ye ni kaka nde mutu akoko bongisa mutuka wana, ye kaka mutu akoko bongisa Congo. Merci, Monsieur le Président. Biso to yebi yete, bokonzi ya bamboka na biso nyonso na Afrika, mundele azalaka na lishu kuna na kati. Ndena yango, eske, tangu bakonzi na biso na mboka bakozwa demarche bakene na mbang na nkamba, batu wana bakolinga? Merci papa na mutuna otuni. Boyo yo lobo zoko loba, bamindele bazalaka toujours bazoko tala biso kaka na Congo. Po ba monake boyo batia kuna bayebi likimbe bayebi secrete na likambo ngana zoko loba. Soki ba mikochi na biso bayeba kabongo balobike ekimele na biso mbangu ese pa kimbangu. Mbele bamindele bakotia misu kuna te. Po bamindele bato basala mikanda wana nyonso bapesi Congo na maboka kimbangu. Soki bino bokimi mbangu epa ya kimbangu bango bakotia susu misu ndenge. Batiaka misu epai na ba autorité na biso po ba yebike ba autorité na biso ba yaka epai na bango ko yeko senga lisusu epai na bango. Tango bango baso yeko senga epai na bango bamindele siko baso mona babia bato ba yebi makambo te. Bango ba yebi te ke faut pas ba senga epai na biso bakende epai kimbango. Oui, Monsieur le Président, ça wakata yote la lobby, batu ba lobaka kuna na kankam na kama iloko ezali te po tango tsapa simo kimbango ye moko alipota azalaki ngula ezalaki ndela yango na tina te bato nyonso baza komona ka kuna iloko ezali te peut-être soki basoda mikuse babimaki nde tango wana bato komona ka ale biso tokokende nkamba po basoda wana kobenga na mundele nde yango bazingi konzela peut-être emona na ndenge wana. Papa Congolais alobake kuna na nkambe eloko eza te. Bongo bamindele oyo nyonso bazoko ya kuna. Awa tomoni 54 Américains noirs baye kuna. Baye kosani. Nkambe eza na eloko te. Siko bato bazokuta musika ba ambassadeur ba nani ba japonais. Bayaka kosala nini kuna. Kaka epai ya ba Congolais nkambe eza na eloko te. Me epai ya bato mususu nkambe eza na eloko. Bato mususu bazoko ya na nkamba bazongi bazoko loba te ke kuna eloko eza te. Soki eloko ezalaka te mbele bayaka te. Mbele bato wana bazoko buta na bamboka na bango te bafuti ba avion bazwi ba risque bake nkamba. Eloko ezali papa. Bozangi butusi nde. Bozangi butusi epai ya ba autorité na biso. Pardon, malobane ezali lokola bato mosusu bazoya koyiba diama na Congo bakei biso moko toza koloba ke diama yango emonanaka te eza pe te eza na ndenge wana lingo loba ezali bongo papa ndenge olobi richesse yango oyo na maboko na bino bato mosusu bazoya koyiba bino yango bazoya koyiba bino bazokende nango. Lisese wana papa diangenda apesa ya nzete. Apesa ya nzete na kati ya lopango na bino. Ekweisaka bambuma. Bambuma wana bato mususu bayaka. Bazwi bambuma wana. Bazoyebisa bino bambuma wana bazokende kosala ngo nini. Bango bayeba zwi mbuma. Akei. Yo sikoyo negligent na yo monaka nzete wana mbuma wana eza nango tina te. Me mutu mususu tanga yoki nzala kuna souffrance alibi bokene na lupango wana bambuma wana kutu bakipaka yango te. Mutu wana tanga ko ya
azwi mbuma wana ya mosusu ozokabela bango bozwa na bino bambuma oyo kutu biso atoliaka yango te ya nini bato oyo omweko ozwa mayele ozwaka mayele te. Merci, Monsieur le Président. Ceux qui yo ozalaki mokonzi président Félix Tshisekedi au procédure okosala ndenge nini awa mboka si ebebi ekufa nango yo procédure nini okosala 1 2 3 po mboka na biso eseko elamuka na liwawa papa mpona ngai nakobanda kutu kofukama banda mbanza ngungu tina ke komona nkamba ya kofukama ya kulela na bandi kufukama banda mbanza ngungu nazokenda kufukama Kenzambe na yebaki te limisa ngai obandi kolela nano. Bon, papa. Esika na zoko lobake bozangi botusi biso tuzoko nyoka makaka po tuzoko tusa te. Nzambe apesi biso bomengo nyonso ya mokili mobimba. Batu bazoyo kozwa ngo ya kozwa ndenge na pesi exemple ya nzete. Bazoyo kozwa bazokende nango. Biso pesi ko biso bana oyo tubotami na Congo tokomi pe biso pe to bandi kozwa. Omwe ke tant tuzoko zwa totongela ngo mboka tuzokende kutika ngo na bamboka ya batu mosusu. Ça va. Bon, papa journaliste indépendant, te seigneur merci pour télévision dans la temps. Merci. Donc, te seigneur merci ming na intervention na yo. Dans Simba Sima, surtout sur interview to benga yo pona ce que vous en attend opposé question na yo. Mais to son si micro na papa journaliste. Merci Ndeko, merci Ndeko. Merci et to pesipe merci mingi na président Richard ndenge yambaki biso pe ndenge yaneli biso na mituna na biso et to tombelie poko elamu et ne to mona na mbala ya sima. Merci papa ngape na remercier bino ndenge bolekaka makambo ebele oyo bokozwa bopanza sango. Merci beaucoup. Nzambe soki atindeli bino muntu bozala pembeni ya muntu wana bokimaka te boyaka po boyeba pe oyo mosusu bino boyebi te sango etambola parti oyo eza ya bino nyonso ezali mpona Congo ndenge papa akutaki kotuna ngai motuna ya suka bamikonzi bakene nkamba bakene kolela kuna soki bakete mwana zanga botusi bakonyokama nzela ezali kaka moko kaka nzela ya kimbangu nzela ya nkamba Congo ezali mboka na ye Congo ezali ndako ya kimbangu lopango ya kimbangu po azana ba preuve nyonso na mikanda nyonso makambo nyonso biso nde totosa po kimbangu abongisa mboka wana ndenge apesa biso bomengo nyonso toza nango na kati ya Congo bomengo wana ifo tosepela nango ezali teke bato mosusu basepela na mokili mobimba kaka biso nde tonyokamaka makolo oyo ebuka bango ndenge nini eloko nini ezokobuka bango makolo po bakende kolela pasi na bango epai ya kimbangu ndenge na kutaki koloba la fois passé elakisi ke bango ezali kaka bato oyo bayaki koleka na koleka bakonzi oyo bakoya nsima bango nde bato bakotalisa bisengo ya Congo mais soki toza bana botosi tokende epai ya kimbangu. Merci papa maloba na ngai ya suka yango wana. Merci.